pour le centre d'autodidacte 2024 et 2025. Tous les finalistes qui ont raté l'examen d'État, venez nombreux sur la rue Kindinga, numéro 102, commune de Bumbu. Ndeko, nafongoli centre awa. Tokobanda yango à partir ya septembre 2024 awa. Ntango toke congé tozongi, nayebisi yo ke oza ya mobimba kota mpo te ozwa ata diplôme d'état. Tala misala yango ebandi kofongwama. Yo diplôme diplôme te, mosala mosala te, kasi osalaka nini? Diplôme classe classe te, mosala mosala te, osalaka nini? Yaka babengi yo awa na centre coach JC Morino efongwami deja mpo te oya kozwa mayele na yo lobilobi ozwa diplôme mpo te ozala moto. Basombaka diplôme te, inspecteur azali awa, bameritaka diplôme ya kosomba kosala te, ya kosala 100 ans okoka te, makambo eza kuna oyo oyebi te. Basombaka te, batangaka nde mpona bazwa. Ça c'est message clé de Morino. Alors tobanda oniata akone pa ademande, oyebi te, tuna yo tunaka yo oyebi te, bafausse information. Yoka kala examen d'État ezalaki na journal. Yo na journal comment ezalaka? Examen d'État na kala ezalaki na journal bongo. Yo na r comment ezalaka? Otangelaka wapi? Lobaloba salasala rien di yo tika bapeti batanga bazomerge te. Diplôme akala ezali yo yo diplôme akala ozongo to banoni ata susu. La page internationale tirer les conséquences de sa tournée France et Allemagne, Félix Tshisekedi loue la Russie et la Chine. Ndeko, voyage mokonzi ya mboka akendeki na France, na Belgique mpe na Allemagne ezalaki mission batindaki epa Chine na Russie, mpo te Russie aza na alingi te akota makambo na biso na ndenge ya divagation, alingi bakende yango na boboto nyonso. Kende kosolola na bango, nga nde kolo mboka, nga nde kolo lupango, so boza na mposa kofutela, tala droit boye boye boye. Tuna bango mpona mayele bapesaki na Chine na Russie, kasi basololi te. Okoyoka lisusu balobi ke baannonce Félix lisusu na Chine azonga mpo te président Chine. Nayebi yo mikolo okosani otete momoni yango. Chine akomi, nalobi na yo ke na innovation Chine akomi likolo makasi. Chine akongomi makasi na makambo ezali innovation. Après Allemagne, la France et la Belgique, Félix Tshisekedi a annoncé à Chine, donc akende pesa réponse na makambo basololaki na Allemagne, na France, na Belgique. Bakende basolola e bayeba ndenge nini makambo yango ezokende. La présidence, le président Félix Tshisekedi a foulé la terre brazzavilloise, la capitale de la République du Congo, précisément à Oyo. Objectif, visite de travail. Le chef de l'État congolais va rencontrer son homologue Denis Sassou Nguesso. Ndeko, mokonzi ya mboka banda lobi vendredi le 10, banda lobi akendaki na Brazzaville, na Oyo, e bakokutana na Denis Sassou Nguesso mpo te barelation bilatérale. Objectif ya voyage wana eza kaka visite du travail. Ndeko, toyebi bien ke Denis Sassou Nguesso akoma pion. Ndeko, na vie na yo, ata ndoki zala na ye, ata songe oyo atongaka yo zala na ye, acomprendre mokolo bandozwa aokima mone bakimi. Petit, ntango Nzambe atombolaka bato ya mokili bakokaka te, akosupporte te. Retour à l'expéditeur oyo baboro eza baretour à l'expéditeur nie nie histoire esili. Bandoki na yo, basongere na yo, baoyo mitema mabe, tika bango bavivre, bamona tomboli na yo, bacomprendre ndenge nini Nzambe asalaka makambo na ye. Voilà, donc Félix Denis Sassou Nguesso kadia po te akomani kokopere na Kagame, mais Félix na motema boboto ake kaka, ayebi ndenge moto oyo aza na ye douce malin, mais nake kaka toza bapays voisin, tosolola, nakangele porte te. Mais toyebi déjà ke Denis Sassou Nguesso kuna ase afongola porte na Kagame, baza kutu mabele kuna, mais Fatshi abeti yango kara, bake kosolola po te makambo yango eleka kaka na kimia. Toleki, Fatshi frappe encore. Yoka, mokonzi ya mboka azofrappe na nini? Landa Morino, ocomprendre mokonzi ya mboka ndenge afrappe. Yoka, RDC, je mettrai en place. Une commission nationale multidisciplinaire qui sera appelée à réfléchir sur la manière de nous doter d'une institution. Ndeko, balinga balinga te, constitution ezo jamais. Ye wana, le garant de la nation. alobi yango ke tozo change yango yo boya yo siko boya lobake te makambo te tolingi yango te kasi boya te yango wana akwesi angilima ye wana akwesi nous allons changer la constitution ata olobi ata ogangi rien ne changera le train est en marche La primatie, gouvernement Toluka, bientôt la fumée blanche va apparaître. Ndeko, nayebisi yo ke bana Israël balembaki te. 40 ans ya souffrance, 40 ans ya plaisir. Ndeko, kolemba te po te oyebi makambo ezoleka te, ndako ofandi te, oyeba makambo ezoleka kuna te. Ndeko, me nayebisi yo soki kaka Assemblée nationale basisi le 18 yeba ke les jours suivants en tout cas gouvernement il faut ebima mpo na nini nanu bavotaki assemblée te c'est-à-dire bamembre ya assemblée nationale nanu bavote bango te ya bomoni bango so basisi soki président de gouvernement ebimi banani bakoinvestir bango mais c'est l'assemblée nationale nanu baza kofanda te yango na biso ke fo ozala na mayele na idéologie ocomprendre ezobima te eh, kasi ebima te mpona nini yebaka babite yango na bisaka bino ke akone pas ademande assemblée nationale des révélations autour de la bataille qui bloque toute l'assemblée nationale Le président Mbosso a donné le calendrier aux députés nationaux. Yango oyo. Mbosso aza koboya mais batie pression abimisi calendrier. Et to continuer. Mais la date de l'élection est prévue dès ce samedi le 18 mai 2024. Le 18 mai nde sikoyo élection définitive mpona bureau ya assemblée nationale. Wana imeni makambo esili mwana na mwana banda kosepela mpo te fume blanche eza na nzela. Révision de la constitution. Constitution eza nini? C'est ezali l'ensemble des lois fondamentales d'un pays. Un pays sans constitution, c'est une anarchie. Mboka soki ezangi mibeko eza mboka kokufa. Yango bomoni donc constitution likonzi ya mibeko yango nde toza na kokosa. Kasi yoka ndenge Kabuya na Adolphe Muzito babetise te. Ça c'est Kabuya. Vous allez empêcher les Congolais de ne plus émettre leur point de vue sur leur propre constitution selon Augustin Kabuya. Alobi boye, yo ozoboya Congolais a changer constitution mboka na ye esika na ye ye moko. Pourquoi? Akoki kochange te mpo te constitution wana ezali droit ya mutu, ezali droit ya mutu. Soki mutu alingi alingi, aboyi aboyi. Okoempêche mutu te mpo te yo yo nde ozo non, ça c'est Kabuya. Ale yoka sikoyo Adolphe Muzito. Adolphe alobi boye favorable à la rédaction d'une constitution définitive. Adolphe alobi boye bachange yango mpo te un tokono biso peuple tokono vote sous président te président ono votame na assemblée nationale ya mibale président asali mbeba basali bapétition bakangi ye ça c'est Muzito Muzito est en train de décrocher de décortiquer Muzito oyo alobi ke eza malamu et puis boyeba yango ke soki congolais azofutama bien te gouvernement nyonso balongwe ah Muzito ndeko Muzito non non mfumupa wana mayele mpenza ya solo donc ntango mboka ezokende malamu te bino nyonso na baprésident na baministre bokei bosala eloko te ça c'est bien ça c'est baarticle ya Muzito intellectuel oyo azodeveloppe police RDC à Kinshasa une mère de son fils assassiné pour les policiers affectés à l'opération Panthère Noire ndeko awa na Makala na, na, na direction souci mama moko na mwana na ye ba 18 heures ndeko bawuti soki wapi bakomi kaka wana bapolisier babimeli bango Oyo te boye batuni bango me nini? Oyo te bazwi mwana bango mona. Mama alobi eh nazanga na mwana nga bozokenda ye wapi? Ozolanda? Olanda. Mama azolanda ndeko. Soki babetaki babale, soki batrangaki bango, bango nyonso mibale bakufi. Mama na mwana bakufi awa na Makala. Sikoyo réponse ya Peter Kazadi, ministre intérieur, ye alobi boye affirme que des personnes non identifiées en tenue policière sont responsables de la mort d'une mère et son fils à Makala et non la police. Alingi oloba boye nana yebisaka bino fo ya awa awa soko ye eza nayebi biso bilanga mayele awa batongaka bato te awa bapesaka bato nde mayele baklase moke otanga oloba makambo nini klase ya moke kokoma oyebi te otala nini obanda okritike kaka eloko akosala eza te banda tongo aleyaka mpo mbodo nyonso babiloko babiloko yango oyo donc alobi boye pantere noire eza bapolisier te eza bafaux soda balataki teni bazotracase bato ndeko mikolo oyo tracasserie ekomi makasi ezala na nzela ezala na, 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 na bapieton ndeko basoda yango so ata soda tuni yo tuna ye matricule matricule na ye aza matricule nini ndeko oko matricule est ce que aza nango azokangwa aza nango tuna ye to na démocratie droit yango na yaka eh, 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 obimisi famille ezoba azolioka mbongo pamba lakisa matricule lakisa matricule na yo est ce que batindi yo et puis mpona kokanga moto babenga yango mandat d'arrêt est ce que aza nango tuna ye baquestion c'est ça c'est ça un homme c'est ça olotongaka bato pamba pamba nalekidi Francis Kalombo suspendu au sein de l'Assemblée de la République de l'Assemblée Francis Kalombo azalaki secrétaire adjoint ya Moïse Moïse a suspendre ye donc eh, makambo kuna oyo baweli toyebi te mais tokobima ekobima po te eza nanu cweke donc Francis Kalombo est suspendu Guerre dans l'Est. Petit nanga Chapi Pipina. Chapi. Guerre dans l'Est. Les FARDC repoussent. Petit, excusez nga nalongola nanu chapeau totikala na gabana po te chapeau namoni etokisi nga mingi natikala na gabana yo diama yo beti nini yo diama guerre dans l'est les FARDC repoussent les M23 dans plusieurs ciblement de la cité de Tsake ndeko lobi bitumba makasi entre M23 na ba FARDC na biso korepousse bango ti na localité kotia bango libanda mpo te FARDC eloko makasi Nord Kivu les Wazalendo déloger la coalition de M23 RDF de localité de Bitonga Wazalendo lisusu ndeko asali mosala a repousse M23 na localité ya Bitonga yo oyeba bondeni oyeba makambo ndeni mpo na yo yo mosolo kaka eh, eh, yo nasisi anake mosala yo kenda aventurier ya santé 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 n'a pas de prix soki santé eza malamu te na kotelema te donc santé mpo ezala malamu nzoto kolongono e nagangi nde nazoganga omona gabana ndenge nini soki santé eza malamu te oyo bagabana pete nanga malase oyo eza bagabana yo yo obetaka nini yo on a arrêté 11 dépôt pharmaceutique ndeko yango bakisi mosusu ndeko osomi tala date expiration esesila kala na 2000 soki 2001 eh, eh, yo oyebi te omeli yango libumu mpasi oyo bandoki te osomi kisi ya mabe soko ntango okesomba kisi eza na badate expiration otali yango otali ke eh, oyo eza te na 2026 oyo eza na se ya 2023 kosomba yango te badepo ya balokuta oyo bamiyibi mosala kitoko bakangaki bango e bakisi ya lokuta wana batumbitumbi yango naleki musique Fally Ipupa va prester en 2025 au Stade de France eh, Ferre eh, ndeko oyo tolongo na devoir à domicile école primaire tokoti na ba TP omoni boro Fally yango komisa Ferre po te Stade de France ezala ba JB ezala ba Wera ezala ba Kofi ezala ba Papa Wemba moto abeti te apart peut-être so Kims. Donc Fally soki abeti ade donc Fally tala omoni Fally ana kisi ya monde kosala je te tala nayebi so kokosana na aigle te yo bapapa Wemba bajibe Mpiana mokonzi ya forme bangiama de la forêt bakofi Olomide babeti te kasi Fally asigne yango yo mpona moto moto monde yo France eh. Bon bajibe bawera bakofi babetaka te po te baza kotya bango bakale mais ya Fally. Donc nayebi soki producteur na France, gouvernement français bandimi. Donc Fally akobeta na 2025 na Stade de France wana te mpe bapesi Ferre. Ferre akokoka a 3 points de suspension. Toleki Moïse Mbiye va prester le 19 mai 2024 au stade de Martyrs. Ndeko, le 19 oyo lelo le 11, donc dans 8 jours. Donc Moïse Mbiye akobeta na Martyrs, billet eza nango 1 dollar. Olingaka Moïse, banzembo ya Moïse olingaka, petit na nga Grâce, petit na nga Julia bolingaka. Donc soko osepelaka na Moïse Mbiye, a kende na stade, kende kosoutenir ye, ezala malamu. Mike Kalambay, le 27 juillet 2024 au stade de Martyrs. Mike Kalambay akobeta le 27 juillet na stade de Martyrs wana. Eza nzunga ma famille mpona oyebaka oza na succès na Kini ke balingaka yo. Ah, beta biloko nanga nabeta sete. Ndeko, bomoni bapoteaux bazotya oyo, bazotya yango dans toute la ville de Kinshasa. Bapoteaux oyo, éclairage oyo, éclairage public, bapetits oyo basala wana baloko bajournalier, bafuta bango par jour 30 dollars. Bazwaka mbongo le 15. Donc 30, 30, 30, 30, 30 fois 15 epesi 450. Abandi susu le 16 ti le 30, 450, 900 balles. Sikoyo petit bongo ofinga Fatshi, petit na ondima yo, petit nazo se retrouver na 900 balles par mois. Ale petit oyo bane te, Fatshi te. Ewe yo, yo namoni baloki yo be ndenge nini mpona bapanzani ville ya Kinshasa mobimba. Donc sera éclairé, dans un éclairage public na ville nyonso ya Kinshasa. Ça, c'est une très bonne affaire du président de la République. Sport, ndeko, landa sikoyo bato. Ndeko, okoya match Bayern na Real. Oh, ata mbala pamba obeta te. Tala commentaire, ata na ata botini, soki olati botini, olatango mabata oyo bola tata botini. Mais soki abando critiquer bajoueur awa, on dirait motu moko abeta bale. Donc ata na kwe kutu abeta te. Ndeko, match wana, yoka sikoyo: l'arbitre qui avait sifflé le match entre Real et Bayern est suspendu pendant 6 mois. Ndeko, arbitre oyo asifflaki match ya Real na Bayern, basuspendre ye. Mpo na nini? But ya Bayern validé, ye aboyaki. Na suka match, baza na commission disciplinaire, bayebisi ye: kasi yo toboyi te, oboyi but. Soki omonaki te, basalaka nini? Oyo bakendaka na VAR, banda wana batieli ye VAR. Bolimbisa nga, eza erreur humaine. FIFA alobi nde boye: désormais 6 mois alongwe na attente ya Champions League, bakokite na division inférieure. Et puis ndenge aza bongo, balma soki bakutani na tipo na nzela, fo balia ye po te nayebi so méchant oyo balma bakendaki nango na bio banelaki bango. Donc ezaka bango na Nzambe. Donc arbitre wana aza suspendu pour 6 mois. Champions League finale est prévu le 29 mai 2024 entre Real de Madrid et Dortmund d'Allemagne. Donc c'est-à-dire Real aza so na problème, azobeta so na Dortmund balma toujours. Donc nalobi na yo, eza somo. D'abord baye alongwe malamu te, okutani so na Dortmund. Nayebi soki eza somo. Tokozela finale le 29. Ezaka coup direct, finale ezaka aller retour te, mbala moko, que le meilleur gagne. D'ailleurs, déontologie ya bacoaching, finale babetaka te, aganyaka ngo mbala moko. Finale balukaka su jete, tiaka but, oganye, ozwa coupe. Makambo esili. Playoff choc à Lubumbashi à partir de 14h30. Lelo na biso eza koyinda. Tout-Puissant Mazembe contre AS V Club nayebisi yo lelo pesi mbwa mbwa boyi. Donc lelo eza somo na 14h30 na Lubumbashi na terrain ya Kamalondo ya Mazembe. Vita ke kuna match aller Vita apolaki 2-1 match retour tokotala ndenge ekokende. Cédric Bakambu est opéré. Il ne jouera pas le match entre RDC et le Sénégal. Bakambu basalaki opération na genou akobeta, c'est-à-dire match na biso na juin te na Sénégal. Les gars, le championnat va reprendre la semaine prochaine. Nde toza boye, les gars, bakataki yango Renaissance abimisaki OC pardon, abimisaki mobulu na kuya Kote ya poule A na Lubumbashi sanga balende bati nkunko bazo continuer kasi awa na awa biso na Kin etelemaki kasi semaine prochaine ezongi mpo te makambo ekende bien na banza tokomi na biso na suka bato nyonso oyo bayaki naza na mposa maboko na bino mpo te nakotaka kotaka lisusu nazoyoka mpenza bien te papa Andre alors yango oyo te esalaka bien. Merci beaucoup na beti batortika bano obeti nini yo. Merci beaucoup, bozonga na kimia. Nzambe abomba batela, tozonga mpo te todeveloppe lisusu. À la prochaine, merci.